yango fendi artiste comédien azaka modèle artiste comédien aza modèle artiste aza éducateur ya masse mais kotala fendi ataki éducateur ya masse na acte o fendi azosala na comportement o fendi asali vis-à-vis plutôt ya staff panda abimisi désordre batu bazoki na nenga mukete batu bazu ba blessé ba téléphone batu bungi ba montre ba nini ba biloko chera batu kei po na désordre o fendi abimisi. Shiraton TV, une chaîne excellent. Nasir batu belé ba mona fendi étant qu'artiste faut à la modèle. Il faut savoir parce que ba fendi on peut na succès boya TV local ya Kinshasa succès ala na bango pété succès ala te bo so succès na ligne na YouTube bozu basi na poto a ba kisipe komi ko panzana bokomi bata ba kisi bino na bino bolingani te. Shiraton TV, une chaîne excellent. Au fin et tira ba les ketchu ba pédé ba nini bo désordre bimi so to ebité bozocha mwana batu les ketchu wapi bobogeli mbaso liboso eraté yami balé eraté yami sat boyo ko sala désordre. Shiraton TV, une chaîne excellent. Pendant la soirée Moulili et place wapi désordre et bimaki batu bazoki na nenga mukiete batu bazoki to yebite soki toza ko kende wapi. Shiraton TV, une chaîne excellent. Les questions à comédien, t'es journaliste. À ça la musala ne mais fendi oyo bimisi désordre. Tu peut-être désordre bimisa ti. Po au fingi et tira les questions ba pédé. Yo fenda les questions lelo. Shiraton TV, une chaîne excellent. Tala kio d'autant que de sali septap awa. Faut mon nenge bango tout ba taquer kiodo. Comédien ni na soutenir kiodo. Bango sa ba mouvement madebo. Donc pour nani ba kitisi artiste na bango. Tokati message à Janify o asengaki na ba comédien nyonso. Ba effacer be mission ba tika ko mépriser kiodo. Mais lelo oyo ba comédien bango na bango balingana raté les ketchu muta kosa yo te balingana raté. Shiraton TV, une chaîne excellent. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Merci beaucoup, vous suivez partout dans le monde entier votre chaîne que vous aimez beaucoup, Shiraton TV au balobi vitesse au wapi na nenga mukete. Ba vrai à Karine Mokonzi, venez nombreux pour s'abonner à Shiraton TV au tolobi vitesse au wapi na senye na ba nyonso o balingaka héritier ibula baya ko s'abonner massivement na Shiraton TV. Merci beaucoup là directement, je dis merci beaucoup à Dr Christ, Dr Chirac plutôt, Dr Chirac, je te salue, merci beaucoup na corporation nyonso ya Shiraton au Bazana Afrique du Sud na Pesibino Bambote. Là directement, je dis merci à le tout puissant champion Wadol. Depuis La Rochelle, pourquoi pas mon président Bruno Loubi Kambonga propre, Sandra Wangata Maman na Petit Bon Junior et Broly 10 à match, Autolobi Vitesse Wapi na Nenga Mukete. Si aujourd'hui je suis là, c'est par rapport à Makambo Ozako Leka, na monde ya communauté na biso congolaise, par rapport à Makambo Leka qui na village Panda ya les Ketchu Obatutu Bayebi. Les Ketchu o lelo aza kombati ya ndenga mukiete aza kombati na ndenga mukete batu baza ko combattre les Ketchu na ndenga mukete. Les Ketchu o utaki bongo na maladie ya mbasu o batakaki 2 fois mais aujourd'hui fendi o abenga bon fendi artiste o bazali ba pire ba master batambola na ada bazalaka na ba rapide 3 boy. Na village pendant la soirée Moulili et place wapi désordre et bimaki batu bazoki na nenga mukiete batu bazoki to yebite soki toza ko kende wapi na makambo parce que mwana batu le ketchu asala eloko na ye il faut akende liboso asala eloko nete po batu bazongise sima ba comédien baza ko ya na stand na staff le ketchu bazo combattre le ketchu to yebite so tozo kende wapi ngai héritier ibula na oloba boye etant que fendi bango batu bayaka na idéologie maramba poison qui est ba poisonner ada
fendi pe nga pe na za ti empoisonné ba empoisonné ceux qui risque ceux qui na no amso apembe wana to yebite ba mema biso api on a lo baboyi yango fendi artiste comédien azaka modèle artiste comédien aza modèle artiste aza éducateur ya masse mais ko tala fendi tant éducateur ya masse na acte au fendi azo sala na comportement au fendi asali vis-à-vis plutôt ya staff panda abimisi désordre batu bazoki na nenga mukete batu bazu ba blessé ba téléphone batu bungi ba montre ba nini ba biloko achara batu kei po na désordre au fendi abimisi na sur batu belé ba mona fendi étant artiste il faut à la modèle il faut parce que ba fendi on na télé na succès boya TV local ya Kinshasa succès ala na bango pété succès à la télé, succès na ligne, na YouTube. Bozu basi na poto, ba kisipe komi ko panzana bokomi bata ba kisibino na bino bolinganité. Bozaka bato bateka yi fâché, zaka ba comédien, quand ba kanga yi fâché, zaka ba comédien. Mais si ko tebite tozo kenop na monde ba comédien, boyo boma mwana batu aza comédien te. Les questions za comédien te, aza journaliste. Asala musala ne mais fendi oyo bimisi désordre. Peut-être des autres bimisati pour au fingi et tira les ketchup ba PD yo fina les ketchup lelo au fingi tira ba les ketchup ba PD banini bo des autres bimi so to ebité bozocha mwana ba tous les ketchup bobogeli mbaso liboso eraté yami balé eraté yami sat boyo ko sala désordre ya no senga les ketchup bima na monde ba comédien ba comédien baba mitema mabe tala kio d'autant que de sali septembre awa faut mon nenge bango tout ba taquer kiodo comédien ni na soutenir kiodo ba mo sa ba mouvement madebo donc pour nani ba kitisi artiste na bango tokati message ya Janify o asenga ki na ba comédien nyonso ba effacer be mission ba tika ko mépriser kiodo mais lelo oyo ba comédien bango na bango balingana raté le kechu muta kosa yo te balingana raté landela makambo wana bia balingana raté bango na ba bwaka na ba malade mais c'est quoi bon yo zano journaliste ba moni ozo excel ozo ke liboso ba yo ke loka mutema likunya ba ya pa na ndako olambi ba lié ba meli bo fa na plateau ba parole poudre ba bandi osala émission ka bango na batu ba combattre est-ce que ko bima na monde wana te lelo eloko fenda sali fendi na télévision locale boy batu ba ebiote batu ba ebiote batu bela basala ba succès na internet na poto ba yebi ba na poto mais na kini ba yebi binote yo kasi ba succès o ba Christian Shoga basala ba fendi basala to ba Ginola to ba Christian Page ozu ba Anseluzolo ba succès basala fendi asala ngo pona ni o sala boy oningo mimona na jeyoza danger le batu et puis des ordres obimisi ba innocent batu bazoki ba innocent batu bazoki na ndenga mokete so batu ba obetelo maboko batu ba soutenir yo te na ba batu muso ba ke ba comédie ba toko généraliser bango nyonso toko généraliser bango pourquoi parce que to yebi o bango bazali baza ba mitema mabe ngai na viva je suis comédien na sala théâtre bato ba yebi héritier ibula ba yebi ba papi kader bana ba poto ba papi kader ba sala ba succès ana ba king o fendi sala te hein boye bokomi ko mbrier batu to kende wapi mwana batu bozo menacer ti wapi aluka vina et ba cadre bato tout bazaki wana ba yaki par rapport ya ndenge ba sepela na le kechu azala PD te ya yoni na kati so bolingi koma PD fendi hein biso ba congolais to na ki mutema mabe keto lata biso makasi keto kota biso to yeba sute quoi faire to yeba sute na o mesurer nani na o lobela nani na zo take nani tango zo take tala muto zo take canaliser muto zo take yaza comédien te aza journaliste orobando take ti lelo te to lobite ke mto bokela ke mbasu mais to senga na le kechu bima na clique ba comédien ta le kechu nenga leli na soirée molili wana des autres bimi pesa ki molili on est za ki coup préparé to koloba za ki coup préparé et c'est normal te comment un journaliste afandi na staff na ye abenyi bino soirée molili des ordres oyo fendi asali wana ata bino moto betele maboko to kumisa ye
to reprocher te to conseil to pesa nga no senga na le kechu ba kanga fendi ba kangisa fendi wana afuta biloko batu oyo ya bungisi na désordre na ye comme ça bato bando yo mela kuna basala lisu ba désordre te muta osa désordre ba ke awa ba kangisa batu awa basala batu boy awa ba mépriser batu pourquoi parce que ekomi mabe totika timutema mabe timutema mabe kozala ti mwana bato azoluka vie na ye biso nyonso toluka vie mais bino bote kobimisa désordre na soirée organisée à dépenser combien est-ce que mbongo wana ezongi yo bimisi désordre babiloko asombaki bato mosusu baliango te bato mosusu bameli te babiloko alambaka na lekechu asalaka na babiloko bambisa mai babiloko akata ntaba bato balia yango te bamakoso bato balia désordre bimi fendo bimisi désordre na sa kwiti omelaki nini oyo ebebisi yo mutu okende ti na niveau wana artiste et comédien c'est un modèle artiste et comédien alakisa oyo azali scène ozo jouer artiste et comédien na scène arande mosusu libanda pe artiste et comédien se comportera ndenge mosusu mais façon oyo Fendia se comporter en tout cas to se penante oyebi ye Fendi wana fingaka bobo Fendia finga bobo Fendi baza bantu oyo bobo alatisi musala mais Fendia finga bobo mais lelo tala ndenga se le kechu otitisi vraiment le kechu leli atangisi ma misu omona suka ne ba betaki yo pona olakisa nini ke loko osali o gâcher soirée bato emsu bato na ke ti x time yo bimisi désordre en tout cas to betelo maboko jamais to ko betelo maboko eza comportement mo soto tiki yango e ko continuer faut to tsela ngo ba jalelo il faut to lobela yango pour à la prochaine occasion et se répéter pour se répéter parce que c'est pas normal mutabimisi mbongo na sali soirée na to bi ndenge ni soirée kutaka to bi soirée na kutaka Fendi aza mutu mo faut ba arrêter il faut ba kanga ba biloko bato ebungaki ezonga ba biloko bato ebungaki ezonga to ko tika ete to betela maboko po ya zanani ya za Caleb to ya za bobo batata bo sabo resima ba kisi na nyiringira po bo kanga basi batindela bino ba 200 ba $300 donc si tu habites Mambosala to boy ba comportement wana so bo na village panda to ligni sous maramba désordre te to ligni batu ba taquer les ketchute to ligni les ketchup za kima bo bo ke la mona batu mbasu kaka ba comédien wana bango mo ba bwaka na ba malade yo tala na ba télévision DiCaprio uti ko bala awa DiCaprio bali banani ba combattre ka ba comédien po bazala quitter ba combattre soi-disant toyebi mutu o soutenir ba comédien so bani ba bala mais quand tenait DiCaprio ça le contraire eza ba faut persoyer na mwasi na ye et pesi makelele mutu azo contempler na oyo azanango ba comédien bango moko balingana ka te au moins na film ba okata mutu pulu la kufa pona ni pourquoi na baninga na ba comédien ba otia na ba film était pulu l'orgueil boy na boy pulu la kufa comme ba pulu le kundama ba sepela ebele bazana ba sepela tala grandeur ke bango mo balingana te siko yo ozana corporation na bango te ba saloni ele ke tu ba osala yo nini yo zana wana te ba osala yo nini faut ba attaquer yo ba oti côté faut ba bundisa yo sur tous les plans yo kasi ba maramsu ba sala atando mona producteur atindi autant ba ebise tchelanga par exemple Aïda na Nicolas comme fier na ocha été bagaza fille moko a jouer le roi Aïda ba tchena film moi idéologie na bomba kana yango wana baza ba mitema mabe bata biso tika ba théâtre poane ba otona nzonzini mais ya za wana pembeno ya oluka yo kita po ya mata akia simbi ba bisimba simane tuna bango nde bazala wana na ba tournage yo mona est-ce que biso kuna be mission na koza puta pe na pakoli mais bango te so simbi puta kingandi yeba ozi yombo ya vie na mobimba batu mabe balingani te bango na bango tomona na matanga pululu ba désordre bima ko sakana te ba comédie bango na bango ba bitumba ba obundana pona nini ba vérité bimi wana linga fiston saïté wana linga ote bazana ba guerre bazana ba rancune na bango mo leketu bima na clique ba comédien
Au moins bambas o raté o roya et aux alanenga mabe bato wana baza bato mabe bima na groupe na bango sala musala na yo no salaka bo suka na be mission ba ina staff no ba mela ba tei ko sangana kana bango te baza bato mabe maman liva benga bato na kinga kata o mona tende bakata bato ba groupe mususu bazo kata pona timute mabe pona soso bengani muninga pona 300-500 $ à bengani muninga mais 500 $ au fond jusqu'à l'éternité et aussi là mais wana bango baye barango te bazaka toujours ko combattre les Ketchu c'est le moment bima na distraction ba comédien sala musala na yo nzamba pese ro courage na makasi au sala village panda na yo les autres ne bien bamoni ya komi ko na plaire ba komi ko take yo yebeloko nyonso o nzamba tshaka misu yango bat ba ko take ya moi ba komi ko take ba zo bundisa yo bitumba o zaki ya moi ya butu et komi ya moi fara na mois de décembre les Ketchu c'est le moment tala kimutema mabe ya congolais tala kimutema mabe ya congolais nenga zo ko take tala kimutema mabe ce n'est pas normal les anormalités za kimutema mabe ba comédien ku basangana mamoli va benga bango ba voyager ba ke Équateur Goma ba boya ko tcha komba ngadiadia ba ye ba kutani mamoli va FC ba na posa na mona ngadiadia nde ba benga ngadiadia ko benga mais bango ba kata gicle ba biete ba kati ngadiadia tala kimutema mabe ya ba comédien bongo bataboy yo sangana kana bango baza ba mitema mabe bango na bango balingana te bongo yo fanda na na bande wona ba journaliste ndongo zala fallait ko ba journaliste ne ba ko sala ba bezwana mais wana za bezi to ne ko mitindo kimutema mabe ba ende po ba tate ba kitisa ba silisa yo fo benda bilili benda buli soirée zalaki soirée molili et bendi pe molili et ko créer ba anomalie ezalaki conseil o nga héritier ibula na opesa yo les Ketchu olanda yango bato tu balandaka yo obalingaka batindelo lien oyo kayango nga héritier ibula na biso bima na klika ba comédien parce que tant za mabe bango bakolinga bolamu no toza jeune loko bango obrila loko la bango olata loko la bango tu roules la carrosse bamsu barula na ngote viti mutema be ninte ba oyo kela yo. Merci beaucoup na ba nyonso bazali tant kolanda héritier ibula na Sheraton TV bon continuer ko s'abonner massivement avec héritier ibula ba vrai ya Karine Mokonzi bon s'abonner et ko sala bien mingi. Je dis merci à Docteur Chirac, je te salue corporation nyonso ya Sheraton na kati Afrique du Sud na pesi bino bambote. Je dis merci beaucoup à Hervé Bositapen et Tolomo ya Mobali veut dire il faut sentir Tolomo en tout cas to continuer vraiment ko sala ga musala muze na sima caméra. Je dis merci beaucoup à le tout puissant champion Wadal depuis La Rochelle Mokonza Mboka, pourquoi pas Adricha Motomètre Bebazibe Bachafouin Christian Massamba Sandra Wangata maman na Petit Pont Junior, mon président Bruno Lubika Mbongo propre, pourquoi pas Yannick Fumuntseke papa na Abraham Isaac Monganga Tomonani Soti Nzambe Azongi Nanute play. Sheraton TV, une chaîne excellent. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement.